Paul Moupassoula, joué rôle quoi? A ta rôle en bas au benga, ce qui a Kimoukala. Joué en bien, hein? Ah, yo ndimi makambo. Koyira ama susute. Tongala yano. Na lingi 3e famité na imi 4e. Na bengiye na zo téléphone nanga. O bengi grâce témo. Oui. Amos nanga. Amos nanga. Oui, amos nanga na bengi. Mosina o balai. Bon, tout le monde ngwa tout le monde. Té na tout le monde na noté. Oui, ya présenté nanga wana zan. Na présenté ko. Mais yé popolt. A présenté ona. Après, on a un moisson pour la musicienne. Ah, bon, même Salibala bat tout pour faire. Non, même ça, il y a même Salibala. Mon émission, ça n'est pas un anneau. Ça n'est pas un anneau. Quand ça a limité. Mais au même Salibala. Écoute, parce que dans la minute, il y a un monde qui a un moisson pour la musicienne. Il y a une histoire, mon a un musicien pour la musicienne. Il y a une histoire. Si le nom de la musicienne, tu sauras raté. C'est pas. Les athées n'ont pas de grâce à papa, ba maman, bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba to ba lingaka rando na ba oyo ba lingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote, banamike na ba bébé. Mbote, ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Atika fali tranquille. Ba ekobo na bango wana ya pemeni pemeni concerné fali. Ba nini? Ekobo. So mon pasteur osa ba ekobo na ye, il a problème ya fali te. Anima, animate, alata, alata te, juste dit que aigle. Bakali. Bakali, c'est ce que Bakali, ne m'a pas dit que bêtise à Jaël. Bakali, au lieu de Jaël, Jaël a ça hyper, hyper pétise. Oh, il y a souvent la pétale. Premier pétise, il y a les coulous, famille, dans la Congolais. Premier pétise, il y a monde. Il y a monde. Popol. Moupassoula, Tala, grâce témoin, Azamosinaote. Naebi, grâce témoin, Sorabimi Mosele King, Ndenge Pezali, Atuka Eote Scandale, Naebi. Popol, Moupassoula, vie na yua, eza vie ale kingi te. Eza vie ya kuzena wote. Vie na yu, eza yu. Na aji na yu, na mandefu wana, uzo savantiliye na makamba nivabu. Na likambu ya mwasi. Bon, eza vie na yua, Rosala Oyoling. De toutes les façons, grâce témo. Sabenga yo mukala mbalebele. O continue kozala pana yo mukala. Yo oloba ki grâce témo. Aza mwasina yo. Loba o goloba. Soki po gondima. O pesa e bizu. Na palabala pesa agen. Mais en dimité, pour que vous puissiez bisou, ou penza bosang si soy, na balabala, en dimité. Pour les kings au sepe la terre, les kings, les kamba au sepe les a oyo, baloba au grâce temo, abima déjà, l'entourage à les kings, ce qui merveille, ce qui nani, les kings au sepe la. Parce que batu tout oyo, bako tanga na réseaux sociaux, babima, na ye,
babima na grâce temo le king pana hier ezabie voire même tamo so yemoko mutasala déjà ezala bongo po batwana bato ba proche ndengwa na te bazala ka ti bistika le king ya lala ti pene pene ba chambre na bamona na pene ba image ya trote donc soki ba lobi ke le grâce temo li bosa za ko bima na moto tele boy mutango pa za li proche ya le king i pops pananga papa robo etanke mwana changu etanke mwana Nevis Bendini alo na timba na hivi bien meme ingana zaki na place ya le king na zona madame nanga pose nana ketchup tango nazo sala aventure nazo bima na grâce temo na kashe o grâce temo zana ngu na elobele ba lobele la grâce temo na internet en tout cas bula liboso na kosala boy eyaka wane na oloba atala yo merveille lokolo za bo yo ndekanga manga na petua na tro bakanisaki obimaka na ye sala mpenza ntango bokota boîte bamonaki wali na complicité me kolia embanga te eloko te don na osala bongo mpo na bomba makambo na nga très bien do popo mopasula fona ke bako na kombo mpo na kobenga popol mokelenga batu inosa popol mopasula yo ndozopasula makambo ebele gloire a dieu père olakisa pasteur petage ya yo bolingo ya yo love pe pasteur petage ali pasteur royoa aza mutale king me kote ke grâce temo abimaka na yo en tout cas pasteur petage aboyine kopete malobi bien clair et net mobimaka te mpe nga kutu d'accord nazana ye d'accord d'accord mpenza kosakana te tout à fait d'accord grâce temo lokola bozo protéger makasi boye sikoyo mpenza na confirma ngo aza deuxième biro liboso na confirmaki babimaka na le king nabengaki ye mpe deuxième biro me na kosakana me sikoyo namona yo popol mopasula ovandi devant Frank Stemai ozolobelaki ozoloba grâce temo mwasi na yo erezma mpe Frank Stemai aza tre mayele alobi na yo bien grâce temo alobaki te yo a mobali na ye grâce temo atanga ye kombo na yo te grâce temo atikala kotanga kombo na yo te popol mopasula soki mpo vandi comme journaliste tozomona neti moto moko mayele leka moto moko responsable moto moko babiloko ebele tomonaka yo nango etome na mai ekiti yo moko okitisi yango en tout cas donc grâce temo aza mayele alobi bien mon amour atangi kombo te aza na ndako na yo matangi kombo te yo mobali na ye alobi te ke abimaka na yo me yo ye olobi grâce temo mwasi na yo epo olobi lisusu oboyo manke
oyego sala ngopona belle chair na nana ketchup d'après yo ukanisi nana ketchup azazoba te nana ketchup agondima yo no agondima yo te na ibogo lo bananga kete nana ketchup andiminga na utiko tosolola nae atuninga kutosonga mukoni toseki soka ndimaki ngai te alinga osolana ngai te alinga oseka pete wana yo mutu ozokosa na liboma bakomportema wana obino bokrwaraka ea pamba babiso be bapapa robo basalaka biso babiloko wana mutu azobengo azosolisa yo azosekisa yo po ate la temperature na yo toso likambo eza ya ye te moto akoko bengo mpe atuni yo bokutelena nani oyo oza na nimero ya nani oyo po atala temperature na yo atala soki yo oyebi likambo nini boza nango na nani wana to nani wana asalaki yo toyeba yango atoyebi yango na miniti wana te apres kosolola oyebi yango deja tule likambo ezalaka rare eza suspect do yo ndenge oza wana ntango okobenga nana ketchup ntango oswa naye to ntango okende visite akomona misu na yo banoloba elobeli na yo ekozala différent par rapport ntango okutana okokobakisaki gentillesse okokobeta masolo moko no contrôle donc okosalaka makambo osalaka te siko makambo okosala ato sali osalaka nana ketchup na komona ngo pourquoi ozosala ngo na moma oyo esengeli osala ngo te pourquoi ozoloba na moma ozoloba ngo esengeli oloba te don nana automatike akoyeba ke yo ozosalaka kimokala epui kobanga no te akobimisa te trouble te akobimisa trouble te po ntango amoni yo ozobanga ye ozondima mokumba ya mobali ne ayebi ke soki akosoli hi le king asubi na bilamba sikoy atali marcosiste amona papa na subi na bilamba eza bien te yango nana aosala role na ye ya kinana asina pe azoseka na ye apesi le king bizo a servir yo ngando na mesa olie otondi pe sokebi te mitekende tiko turo na aéroport ozongi pe wana eza 12 te eza pe 24 te wana eza stratégie na otanga kombo nango te na bombi mokili yango ezali mpenza elengi po paul mopasola yo ndenge oza wana tineke rien na kijournaliste na valeur ya motu oza rien de rien kombono lokola eza po paul elingi okokana na po paul mokelenge na modele ovanda kolobaka topesi yo importance topesi yo importance oyo topesaka na ado yue topesi yo importance koleka meme nolitambola esage surtout ngai wi napesi yo importance wana napesi yo importance kotamour okokobima kuti na grace temote me le king akokobima yo nde nayebaka kobima te le king akokobima mpo aza na mwasi ne deja sabota bana mpe aza le king me yo okobima na grace temote mpo na mode de vie na ye na mode de vie oyo ngai nakanisaki yo ozalaka nango comportement nazobala mbongo te nzoka caractère por comportement
aux anokaranet mutunios. Voire même aux allés pire. Aux ana comportement naibitain. Comportement moko ya babé badou. Yonde ngozawan en tout cas. Ah. Non, le bas, c'est regrettable, hein? Ce n'est pas regrettable. Et ça, regrettable, hein? Et ça, c'est bien. Tout est bien, oh, y'a dit. Donc, au vendre de ce que c'est l'émission, au vendre de peu normal, dès qu'on va vendre la quitte. Ah! Ma importance, ça peut s'en abîmer, hein? Tada. Bon, de toutes les façons, on a pu sa importance la biloté. N'a pas tout n'y a soit, ou y a média. Côté qu'on a la salle à bien. De différence, c'est zate yo. N'a pas chronifouati. Différence, c'est zate. Bah, chronifouati, quand tu vas l'équipe. Ou l'équipe, on peut remplir ses missions, t'es. Pour bango rythme à YouTube, c'est bon. Yo rythme, non? Et ça, ben, hypocrite. Moukala, niveau moko, a sacrifié vinaye, pour nos bomba, hypoops. Mende, okokosa, ba yuma, na ba master na yo. Okokosa nanate, okokosa pe bisote. Grâce temo, hypoops, bon passe bolingo na bino, kitoko, hein. Bozana batu, bazo couvrir bino. Bazo bomba bino. Ah. Bon profiter. Grâce te mo soutien tuyo. Profiter. Ozana le king et poups. Boga. Na moment o écoute musique. Numéro un. Maza numéro un. Na musique te en général. Hein. Aza numéro un. Na minute. N'époque. Hein. Pour te comprendre bien. Ma général. Ezali papa nae. Confio l'homide. Bon, la soukisi nangayawa. Ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso. Ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour à Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ya boss na biso jipekiama nzambe na ngai ba boss bazali jipekiama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss jipekiama wana na voza nsaote donc na koko le katisana na pesa mon boss jipekiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis en train de faire des combats, comme on laisse vivre vraiment. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Je suis en train de faire des choses qui sont trop fortes. Donc, je suis en train bu ya boss na biso jipekiama nzambe na ngai ba boss bazali jipekiama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss jipekiama wana na kozangisa ote donc na koko le katisana na pesa mon boss jipekiama boss de boss.
Porte belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda. Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipe Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.